Ruth, au comportement ni. Aux amants n'anganga, tout le monde en dos, qui tout va luka, on a qui, c'est tout le monde luka. Eh, donc nous sommes maman et biso au sala au sala route. Pas ça genre comportement ni. Nous sommes papa vandi sa biso, yebi sa biso pour vivre na maman wana. Donc pourquoi on sa différence? Pourquoi c'est ça différence entre maman et maman à bota biso? Maman bota biso, ça a besoin de biso. Hein Ruth? So ça qui a besoin de na to souci ba na linga sundola bango linga tika bango. Pour te souffrir. Ouais puis comment papa souffrir na biso? Pour lelo azoli biso ko tu maman oh azoli biso lokola bana na ya fongo li biso mtema. Après comment on l'a qui c'est pas comportement là. Depuis tina ki on a ton salanda ko salité vandi on a place ça aux la l'aise. Au lien na yo au lié au s'allonger. Moi la bonne vie. Aller ba travailler ba saler là. Au moins si yo po baloke na ndaku na o. So ki na ndaku na ko kuta na pela mutu muso saloka bongo sepela nango. Munene no eko saote. Obi ki na ko zongela bizaila kala na bana ko beta kayo. Pona tika obeto. Talanga na oloba lali, ole kuta telema a s'excuser à lali. Ngana camarade no. Na bi so moni, on peut pas soyer. Non, peut se le rapport. Na peut so 3 jours. So ça li bêtise ka ngana on so ngela beta. Comme ça total. Moni ki oyo lukana mama wana et comme asko ngana yo. Na ebi sûr. Na ebi so ko changer te na peut so 3 jours na ndako. Dans la qui so que moi je suis l'aîné de la famille. Vous comprenez? Nako la qui ça vraiment nako banako bêta donc ko torturer tout comme bima ah OK. So pour comme fazer ou comme il faisait. Je te promets. Mon annonce ça tu vas partir. Maman la biso maman la biso. Maman biso lo koni na ça pour la biso. Au papa biso ka pour amuta santé muta ya santé bien. So ça qui me kona mais ça si la ninga zana. Yebi souffrance maman biso nyokola e. Oye bien go. À la zui moi sine a comme lelo erreur au limon ba qui c'est le sous pas problème pour ça rit yo ça nan tellement ngalo tellement ah check bonjour papa. Bonjour. Qu'est-ce que vous avez à crier comme ça? C'est quoi les problèmes? Non, rien du tout. Il y a un quoi souci? Oh, mes belles. Mes chéries. Oh. La journée. Oui, ça s'est passé bien. Ça s'est passé bien? Oui, papa. Votre maman est où? Tata, nayebi te. Topo zana moto ya zana lokani, mpa zana matoyo oyo eyokaka likambo oyo bato. Biso bamongo tolobi te kion wa elotunu. Yakisi te tango moni mokoti ya yeboye ajo yamba yote ajo linga likambo na yote. Wana to boy. Mpona nini te biso to boy yoko tuna ngai motuna te qu'est-ce que mpo ngai na koyeba yote. Mpona nini yo biso bato oyo tobotile ya tojo lo bate to boy na mona na biso yoko yoka te ojo tingama ka be ko yakawa. Mpona nini yo tikati ozampe bolangara te sokole kina njera wa mutakoba ya za te mpoza mobalo za mpengo za na matamo za na libumbo za mulai mutakoboya yote komona yo mobimba na yo bo Sydney ilanga mobala Jenny Bosangi mpe yo tikale ya te basi mosusu bazate basa mpembe lokola yote po yo lingite yo mpembe boko kana vae selina vae jo yo tikate mpona nini mama ejo saka biso mpase bongo motema ngo ko kende pa moto mususu te motema mbote tata mabanda motema eza wana te soki ezaki na moto mpe omoni te ejo simba te mpo bato mi baye batambola kanjela moko te soko bayokani te mpe odui motema wana obuza yango ekeye esika mosusu mpe ko vanda obe ko vanda mpona nini tata ki madame te eza yende yo Il est à la chambre. Dis-moi, tu as bien mangé aujourd'hui? Ben, papa, je vois que tu es là, ça sera mieux que tu me trouves quelque chose d'autre à manger. La nourriture qu'on a préparée ne m'intéresse pas. Toi, tu ne sais même pas préparer tel que tu es là. Tu n'as jamais préparé dans cette maison. Papa, elle est très jolie pour moi. Écoute, non, elle a totalement raison. Tu dois abandonner ces histoires de manger les shawarma. Ben, quelque part, tu n'es pas encore marié, hein? Mais papa, qu'est-ce
qu'est-ce que tu veux dire par là? Tu manges trop des histoires là, des shawarma, des saucisses, des chocolats. C'est pas trop bien. Ça va? Je vais essayer. Et puis il a foutu la mbongo na salle ya gym ozuki makaka. Papa, je vais faire aussi la natation. Ben pour la natation, je vais t'inscrire à ma fralande. C'est vrai? Ouais. Super! Moi Papa, aussi, papa. Moi aussi, je vais toi faire la aussi. natation. Papa Tout ce que moi je demande, tu suis Papa a toujours. toujours des surprises, n'est-ce pas? Oui, papa. Écoute, je me bats corps et âme, je me donne donc pour stabiliser votre vie. Je n'aime pas que vous manquiez quelque chose et que vous quémandiez. Donc voilà. Bon, je vais voir un peu ma chère épouse, ma chérie. Bon, Vas-y, bye. La meilleure tantôt. maman du monde. tantôt. C'est bon. Qu'est-ce qu'il y avait? Yonde. Yewa. Wasakulenze. Papa. Papa. Choko kufila tate ne oto mama ne o. Aujourd'hui, kaka usali la Bible le château de temps car les jours sont mauvais. Na biso olukula tuzaba boti yeleya. Na biso kusimba te. Yuki. Tema na msikuzali. Mais pourquoi kutika via mwana yimukite? Mwana ya batu, vraiment. Okoko kutika vini yete. Mitala, suka tata ya utala longa busi. Tala melwa. Longula. Longula tikala bongo tala melwa. Yo kota kuna tutika na mbali. Baloba ko ben na Kota tala melwa. Longula tala melwa. Yo bana yenda kele. Foni meneo ozo kumone te. Même le yazali lokte mais azali bibelu. Zambia pamule le na bibelu lukula tata mwasine nani beti bisikintobi kakutu yeba te nalu bakutu beti bisite nalu bandi alpha mbulaleni le bibelu nayo naleya lokosale nini? Papa, c'est question d'amour, papa. D'amour de tata anteke di mama na kusimba ina nzoto te. Ha? Yo kendeti mutato boya na yo kendeti. Bima. Nabima. Bima. Yo bimati. Pera ba. Peku meka lisusu kutia makolo wa wote. Eza na mbayi na yedi bo supe yisuka. Tangu mutate misi. Biso ba boti ya leya to dingi te. Leya yemo kwa zana anu na ba souffrance ya pesa ngana mutima. Yo ku moyo yiba angwe zali te. Yo lisusu zo dingo ya uko televie leya polo salangani ni marizani. Nozo lukolo salangani. Yo jolo bana. No, lubane ngai. Boni yo boyo jolo. Na wakani sine ozo luko salangani. Ngai yo jolo bana zilo yo ogotia musapi pune pa na mototo ngai. Ah, tata yo kende na no jo pisa ka yaza ka Wali se no simba yo. Matibo ya jolo bali Simba yo, na monete. Amani sikalikamba ngai. Na monete malisa na kusimba yo. Lukatengai na loba makambo yo na kuliko bimisa. Papa, tala. Soko yukana sang limetete. Ngai yawe na matombe na kusalila ngwa. Pensa moto na barabara. Na mobalo yo mpe aye Na tombi. na kutumba. Aye tombi. Mama. Ofandi si Ngai na yo. Ofandi si Tika nanu ngai. No ba yo ofandi si nanu. Ngai na yo ka be motajo bete monokanda koko ngai na lobi kata pe na zaki na sambet. Na ya namba sani boy na mona be motanga njamit. Ngai na zaki na kati te. Na jobe na ko sa na mona ngati yo be na. Akota ni susu. Na pisa yese. Sokonga na moni susu nganso yetima kolwa yonde mutu. Ya tika nanu kotia ngai lokola mwana mokete. Kotia ngai bongo te. Kota na shamba. Kota na shamba. Tika ngai na kokota. Na Marisa na lubi kota na esika na wutu yibite. Yo mokolo. Makambu ne wuti na ngoli yo. Sana, oyebi Lucien
aza pire mutu ya mutu na nga moko ya kati oyebi ke rite omoni bale bazala bana susi te rite na deboa bazala bana susi te kamarana akuta bango kokuta baba na ye te joli seke mwasi aza mwasi malamu oyebi kofana bana wana nga nayebaki bana na ye ezoli bana na ye te aza malamu malamu nini yango yozokuisa te aza malamu fana na bana wana okaza bana ezoli bana mama tika na yo oyebi basi oyo babotaka te sikoyo kozwa motema mobali na osala nini azolempa mobali na ye mpo julien apesaki bambongo amone mwasi malamu eloko te mama yo yebi baréalité te ngam na ofungola yo ngam na ofungo ngai yebi vérité ndako wana mobimba po moto akati abetelanga vandaka nde ovandaka wana mwasi moyibi amoyibi eloko asalaka wana aoflate mobali wana alingaka bana aobondela bana moyibi ande bakosaka bino kaka boye mwasi malamu mwasi malamu mama leki mama biologique na bango mama bana wana oyo abota bango pire mama leki na nga baliaka na ye bamelaka na ye oyebi mama leki na nga tikilo elombe baza bapire sikoyo na mama bana wana nga nayebi famille wana bien moto akosanga aza te kota mobali nakangi kota mama bango nakangi nayebani partout donc ceinture mobimba nga nayebi ndako wana nayebi yango mobimba donc ti baza na kati ya ndako wana nga nayebi vérité tout yolobaka ya solo otikaka ya solo mpo na nini vie na yo mwana mobali ekomi lokola brouette ya bachantier donc azalaka fandi ya chantier misala ebandi ya brouette esungi biso mais ntango kaka ndako esila valeur no eza suti koma na valeur ya finissage ezalaka mona ndako ebandi maso moko ya awa mais na finissage oka akende na dubai mpo ni okozala bongo te opesa papa no valeur kala yebi mpenza nayebi te nayebi te na miso nyonso batie nini donc oluki te nazwa mbeli nango ekobomanga gabriel one mwasi te wana ya mami ti ya mami wata mpenza mobimba nayebi te olandela ni pembe wana oboyana na ye omoni kaleb kaleb okoli oyekosutuka papa si akoli ifaki ntango ozalaki bebe osante oyeba mpena vi ya papa na yo yo sio na ide na yo ndenge nasalaka te ondimaki te na mwasi ya pembe ide no te yo olingaki na ide nini yo oza na orkestre te yo lokola président ya orkestre olingi na kuluke badanseuse na ngai ye oyo ndazalaka lilala apesa elengi yo olingi na ide apesa elengi merci papa muna mutabatela vite yo na mama yo ozobatela vite oyebi bobanda olingana na mama sika nabandaka kopesa conseil oyebisaka nani kasi ozalaka na molimo te ezalaka yo te papa mosusu kalebi donc mwana mobali moko boye lokola batala oyita oyo ndenge atambolaka na libwana ye wani ezomona mwasi okopela pembe wa faible papa yo mama ndoboyo te tokende mapa etozomonipa ngai nalandi yo textuellement nabomela ye yo moto papa soki mama komesa mama te mbele yo Tala, ozalesa te mama na bino ayebi. papa tika ngai yo nde moto okanga Mwana aza nalanda yo a expert. 100%. merci me ngai naza zigolo boye te ngai na bende koluka mbongo avant papa ozalaka gigolo ngai azalaka wana elobela merci mama kola yo okufela na yo pembe mantsanga ti tanga mantsanga ti yango eloko okufela ti asaka biloko awa ngai lisolo yoka liseso soki esika banzoko bazobuna ngai nde nzoko wana aza mpena mwasi mobali ngai nalongolaka motema na ngai nyonso napesa epa na yo epui oyebi yango bien ndenge oti osomba lopango wana oyo osombi na makampagne wana otongi yango osilisi yango nyonso bien sikoyo babénéfice mosusu oyo ozosala na entreprise nde oyo bacontener no ya koteki mbongo wana olingi osala nango nini mama na raisonnaki natia yango mosusu kaka na entreprise mpo ani entreprise mikolo mama tobimisi trop mbongo nani ezongi te kaka nde na biso koyo bata france motu mpasi wana nalingaki nazonsaka mbongo wana na entreprise ekola nano yanga aza mama no naa na ide epuis naza première conseillère na yo avant bade otunatuna bato likambo ngo sa ifoyaka na epa na ngai omoi nde totongi ndako ya makampagne wana totika yango bongo tefo totia yango locataire
locataire tozotia wana ntango akopesa biso garantie mbongo ekendeka na entreprise sikoyo mbongo wana mosusu kotikoti wana na entreprise te mpo mwa faillite oza nango ifale osomba esika mosusu so osombi esika mosusu otongi oyebi ke lelo nde eza na baappartement omonaka moko ndako chambre salon flat te flat ekotisa te kamwa ndako salon mwa cuisine mwa moke kaka tosali na pembeni omona bafuta yango $300 omona kamwa ndako mwa moke kaka boye ya batie mwa cuisine mwa moke nini bafuta $300 te mama ndako ya ma campagne wana so totia ngo ka stade de fête likolo oh yaya fête ça marche chaque samedi te mais ndako bafuta yango chaque fin du mois oyebi yango te mama ma fille chérie mama na mbongo tenga komi wera te baloba nini wera na mbongo mais biso tozosala nde mpo entreprise ekende yaya omoni banini oyo basali oyo batanga basali funéraire wana tosali mpe eloko na biso mobo totekaka toluesaka bakiti toluesaka bakatafate donc biloko nyonso tu oyo basalaka yango ensemble oyo matanga omoni otinda babiloko nao noko noseye masamba babiju l'homme nord dans l'océan eza na londres ti ndenge ozolinga osala tour kuna aolakisa bango bacorbillard ya bien na papa de Gaulle omoni bango baza tema bato mwa confiance ya bien tena sesano ide okimisanga ide ma chérie ozwi osombi bacorbillard eza so neti oyo akala te ekomi lokola mo bamituka mondi mo bajip me bajip te osombi mibale totia oka na compte ya biloko na biso bato baolue esale na biso ya matanga bango wana baolue biloko na biso nyonso ya funéraille na nini mbala moko na corbillard na biso mama ide eza nango bien me nga naoza na ta wana te po ebi na nde ozela visa na nga Schengen mpona voyager ebimi déjà esi ebimi déjà nazokende me makambo nyonso esalaka yo moko nde folandelango wana nyonso nga moko bongo nasala basali wana kasi yaya osalinga bien ma fille yo oya osepela me lokola visa na yo ebimi bongo nde na biso okelo ndekune pa papa de Gaulle na papa Sele Masamba baza wana wana nga mo mosala ngo me kobosana papa leki na yo te omoni bapapa lino nyonso omoni lule tomonaka elongi kaka moni nde elongi elule ezalaka kaka nde motema niaka mapapa lekino Alex Mopemba obikazaka makambo ya Paris kobosana ye te fo kuta na otuni mpe baconseil ebele omoni moto asambelaka elongi azali aza moto mo aza cousin na mama donc libotaka batata nde babima nde batikala biso lule wana yaye faut faire beaucoup d'attention olekisaka o mingimingi faut kutana kaka na papa Alex Mopemba po ye apesako batoli ye ateyaka so moni tolingi okende na gauche droite yaya omona pasi te yo oyebisaka kaka ke mama so olingi okosomba lopango oke kaka ozwi mwa compte moko bilaya na komela yobikenga mama nango nalinga nde moko ebota nalinga nde tolia moto nde ozokoyela okokuta sala matanga oyo na oktobre so de fete kutu nalingi te mpo fete sama chaque samedi namoni esali moko batongi na kote ya Gombe kuna ya 5000 eleki ebele biso totonga bavoisine na bango 2500 technique du commerce 2500 so totie 2500 wana bato bayebi bibembela ngo baleki 3-4 fois toza na combien 4 fois $10,000 sikoyo moto atie 5000 bato baleki kamba moko toganye mama technique du commerce ngai biso ngai ni makambo makasi basheri tika tosa mbongo papa moni biso bana lelo tolinga so baconseil na mpo bosalisa biso baerreur turu merci yango tolinga so baconseil zika ozika ko na lokolo musicien moko boye to ngabimi ka sika lobinyo yaka linga mwasi na oyebete nini nayeba ete nazana kisasa ngana papa yu mate okosa na papa muka mungale evolue mama abino kuti nabomelake mo nayebisaka ezuno komeka ida okudana paka juma so olingi oconstruire vie na yo ofanda bien kabwana na eloko papa yero osaka choix mama ya mama moto apekisaka azalaka te lelo bongaka mwana bazomona yo obetelaka biso na bomonaki mama ozwaka ye na paka juma lelo oyo mama akase kalma na ye wana nafingake mpo na miso ya bato mpo ayoka soni nazoki na paka juma te yo olobaka Gabriel nga mpo na elateli papa monde évolue tokomona mona mo numérique Gabriel a numérique omona tatouage ya numérique android
lokola baparti ya biblo etikalaki mpasa bino bolingaki basi na ekoko telefone ya nini ya fixe ngr biso tolinga basi android akoplante na miso ya bato zela lokola benge android zela bebi des fois android sepela na mwasi apembe tobota telecharge kaka bafisi ya minene tala famille na bino famille mobimba biso nyonso mwindu papa bosolola mabe omoni ke yo oza mwindu luka mwasi apembe papa bosolola mabe place wana famille mobimba mwana pembe aza te biso nyonso mwindu papa ezala bien te na famille moto apembe ata moko aza te une famille noire yango toza na chance te tozwa mosala te moto apemba te pembe epesa lumière papa yango yokeluka ex ndundu okotisa kaka c'est bon merci papa ngai na olongola soni na famille peu importe badifficulté na nango fo mwana mpe babotama ala lelo nzembo oyo tobima bayembeli docteur nzadi leteta nani eza kuti aye te bayembeli moningo oyo mandala kasi mwasi apembe aboye ozwai wapi papa nazwi ya pembe maria piron oyo anga nazwi gabriele piron. Merci Mazereka comme moi MP. Ah Gabriel Piron papa. Tuna ba Cedric Banza ilunga l'école de Tchouboul, tuna ba Moses. Ba tosaka Eric Mandela pour que oyo c'est un combattant. Marouati. Merci. Mariam Ouati. Nulle part. Na mona mwasi ya pemba ali ngaka mwasi ya pemba ali ngaka mobola bo. Yo pona na bon marché. Donc ya mwindu ka bo. Donc aya Kaleb fungo mako. Mwasi ya pembe. Lilala. Et le caca un simple mobile mon calais. Au fond de ni na bon marché. Soit tu as bien l'occasion de faire un moto. Toi, ce moto, la chance. À cause de la moto, tu vas mettre 500 francs au marché comme il a quoi pour la quitter. Moi, je préfère que ça na ma vallée. Yo lingi ma pembe pourquoi? De toute façon, chérie, pour ma mère, yo koko décider, nga ben koko décider place. Mais vous avez un problème na moi de mon corps. Mon ami. Rite. Rite. Non, chérie. Elle est trop compliquée. Trop capricieuse, têtue. Donc, baza parallèle y en a de quoi. Non, écoute. S'il te plaît, chérie, c'est là, non, regarde tout nos licabos. Ruth, aza moi no bota normal, boye, nego bota radibura, to o luka ye na banda kwa molide. Non, écoute-moi. Je voudrais bien que tu parles. Elle est capricieuse, que de dire elle est têtue. Tu sais quoi? Écoute-moi. Elle est têtue parce que je Non. Tu sais, en psychologie, on a appris beaucoup de choses. Tu sais, quand un enfant, à bas âge, elle a connu un choc, ou bien elle a reçu un choc, tu comprends ce que ça pourra faire. Hein? Donc, dès le bas âge, sa maman l'avait abandonné. Et ça, un peu, ce sont ces chocs-là, et comment moi, on était traumatisé. Il faut la comprendre. D'ailleurs, c'est ta mission première, c'est de la redresser. Hein? Mais avec Deborah, ça se passe très bien. En tout cas, je pas comme moi. Non. Bana nyonso ya mukiso ki bazalaki lokola Deborah na ngawana te. Mais oyo msusu oyo riti. Oya bongo soza ina mami bali. Mais la zina kima na libala. Non, tu réussiras. Ya solo. Asinda merikyo. Aye, eloko baby boy. Ngalo nene la tamoyo. Osongela tangale. Sapaje monto. Kaeda nikoro bisi so kitejo ke mabere ngoyo. Mama yo ibodo na boya mobali. Mama yo ibodo na boya mobali na yo.
Gilo mkono kuta na Gilo atie su makone a mkono komona Gilo atie makolo a mama o Gilo oto sala nga kuna ngo Gilo otie makone a kona okota makana ko tembeli umela ko beta tendeta liboka na mutu asa yoni ndaya yo banga ngai nano asa yoni o mwa dinga ozo na makolo ngo Gilo otiko beta ngana baba na sele lo mote be compenser kama mama mike amena no na telefone ngala isi na sona ba kamera nanga awani mete no sona kona na copine nanga mamuko double na baba mama na ko beta ngalo kwa mwa muke double na baba Zilo abeta yo mpo yo jo sona ka yo zangi baninga te yo ye abeta yo double abeti ngama mama beti ngala ebiza beti ngala ye ka twa beta lingo yo ka tene ya balanga ya mbongo asa what o mani sika ndaya nangai omoni makambo yo ngai na tonsu so bakana yo wana jo yati tande ngo jo yakuna mama ebize ngala ona okifa mobile mama atene asalinga ona okifa mobile ndamu ndo so ne cousin na ngene kabasela sana Bruxelles avec on a dit ça fait que aya ndo ba mamba yamba o so ko so mba mobile na ngate so tembe to bing mama ko double ebiso ngati na kwele kwa saka foto ya peto yo na bisa benga oya jo enyaka na mokili oyo te yezi bempiana tope wera so ziliot abeti ye tamo na yondenga te na njoto kobeta ye kuna mono ya zaka njoto petepe zilo abeta ye mpo a jo sola kana foni na lene kabase ya lobi te bongo neza mobali ya beta yo pe na misa ba to kana mama kuna bona ba on to kaka na jo ke yo ke te wa Non, tu sais ce que tu as fait à moi. Est-ce que tu m'as redressé hein, quelque part? J'étais toujours tardif et curieusement, je rentre maintenant très tôt à la maison. Tu vois que au Sali Moussala. C'est ce que je suis en train aussi de faire avec elle. Mais il peut appeler ça quand même l'espace. Écoute, je connais tes capacités. Tu es capable de faire n'importe quoi. Oui, oui. Et surtout tu es capable de déraciner n'importe quelle racine qui est ensemencée à quelqu'un. Racine nyoso ya mabe. Bon, on est en parenthèse, on a fungola qui pour la rite. Tous on a ma soeur par rapport à sortir de là-bas. Tous mes mamans na Gombe awa Gombe awa. En face à Sophie, est-ce que tu me manges junior ça pour l'héritier du trône tant ma frère. Ah oui. Est-ce que lui qui est héritier du trône, il était tellement content? Moi, ma femme ne m'était héritier du trône junior ça. D'accord. Place en tout cas, même quand on a séparé mais tout ce que je suis pas rite. Pour avec Déborah, nous avons insisté, il n'y aura pas de problème. Mais rite. Eux adversaire de taille nezana. Kasi Déborah, ce que Déborah sili qui nenga beta kai. Déborah nous omon aza makasi. Ce que simbiri tu ana ko beta. Doso na zate mais en ça des gars. Donc ce que rapport au to pesika Déborah obitala boy. Nenga obeta. T'es pardon. Chérie. Peut-être bébé est un peu jalouse de toi. Tu sais comment je l'ai bercée. Donc, maintenant, mon appel qui moi na souka, c'est elle qui était tout le temps à côté de moi, mais à mon isco, tout moi, elle est au bout de la haine. Vous comprenez quand ça ira. Tu ira. Marisa yozali muto yolongola makolo na yo si manziro kenda pa na familia mbayo wane ya mwana mbayo wane sini bongo ya beta sala mona bongo yaza sakina yo yimite kisobe ezali de ye moko mwana ne yole ozaka nanu na ba pacho ipesa kangai pacho imngala la kale ngola la mukakani ngo kotu yo moko mkono nzoto yibi nyote mantunge nega ku fande yo susu bazo ngai tati ni wana zo pekise ka yona mama ni mama ni sani ozo dinga ka kuyuka misote kulanda ka mwana mbali ezali na libungu kula mutu azana ndi yazani poma penza na moto na ya so tangu ya beti yo langa kanine mpopo na ndenenge to mo ko te ba muna mama sapato kuna bana ya kati mtu ba balo ko telinga baba sandana nga ngana soni te tika beti ngalo ko seki papa so ko no linga te sima kolo yo yo
Papa, you took in the guys, took in the. Monsieur le solité, t'as dit oui, va jouer. Ngalite de makamune oye buzona. Zado biango ati makulu na ye awo pona kusenga yo lubo. Langage nini yo katela zado. Yete. Zado ye wana. Zadi lelo na Clarisse ya. Clarisse mbi. Nandi malanga ta ye tika kote aka yebungu. Azama ona moketa za mukulu. Ikusele nini azali mwana? Bila lo yiba kama kamba feke sionte. Ya opo ba leki bino. Lei. Papa. Iso sokuto zo peki se yo. Dongi mwana na maboka. Papa, kwani okeka ko beta Juliote? Tena ngaile yo. Alors, Leia. Papa. Mwana mubali wana zali na venile tipembeni ne. Mwana tiki ye. Tu obena tiki ye. Oza kuyukisanga soni. Oza kuyukisanga soni. Tika biloko yi. Njambe. Na yo na zili oza komona teke. Iso Te. Nasele noni, mabena onde ya mana kepe mbango na shamba. Fini wana. Ne ngana za tata. Ito kudino mpasaka. Oui, nazoyoka yo. Bokuti susu ba programme ba uniforme na kati. Ata yo moko. Et puis yoka nanu. Zela nanu. Depuis moko tokutana kina yo wana. Na lelo nengo zolo ba boye. Na datu oyo bino boche. Pona libala ngo bomoni teke bokena ngo mbango. Hein? Bongo siko so tokutana ina bino na nzela te. Pongana ya kutukishasa kala. Mutu moko te alukaka nga eloko moko te. Comme par hasard tokutana bino na nzela nde ozoyebisa ngai makambo ya libala. Enelo ozobenga nga mpona koloba na nga ke bosi botie date bozosomba ba uniforme. Et donc date wana nde ozoloba boye soki kaka ekoka nango kaka dans une semaine. Ah mais non, naboyi na ngate ngala ko boya famille te mais quand même naza moi c'est libala. Ndenge yo yebisinga bo ce faut informer Julien na poko sokaye yebe atala par rapport à ba programme na date on a soka kozala dispo. Tokoya. Soka kozala dispo te, c'est que atanga ipe moko na koyate. Oh, mais eza bongo. Kati ko seksanga ko na okima nini yebisanga na okima nini na ki ma famille po na problème nini hein il fallait boke nango malembe ndenge oyo yo moko betela nga lisolo ndenge obosaki ya meta pinga na mobaine abesa mboyenga au moins teke ezaki réussir total. Il y a pas de souci ngana osolola na Julien Julien koloba na ngai nde yango nga pe na kobenga ona kopeso suite. Oh, kokena ngo bongo te na lobi te ke na confirmer yo te ke na kozala te. Tiko mema ngo ya kanda bongo. Oh, zo sike bele bo sinkani. Oh, so to kutana kino te kat nan zilango. Oh, ya onde ligam no bandila tu yo kam sanga bakande bele yo on dirait so ndé ni to puta to kutana so ka pa za ndila. Enfana ne ote. Na enfana ne ote. Na pesa mission boy. Uyibi lo na iringila ga yo palo ulu. Nalingayo mpoa ubumbila kanga makambo na mutima te uluba la vérité uzali mungala ya poisa ngana zala tekina même ta sosona ngai ngene toza boy kina lingi mase na sona lingi oselangani kanti tukutela isika kukotila bonga kasi akotila te yugiti na kwenu telemi na makangu faso na kuyila yo oui osimingana ndoto na kolele so kaona kwen bakoya kusupre mai bon bref nde ozali boye yo efosala tout napesi mikolo oyo mibale olokelanga na famille wana mpona ndimi teke mwana wana abotama na nzete abima boye ya mwasi ya Kaleb wana soki kabi wana kende koluka famille ya kabi yebisa bango nga mama nabota banda koyebisa bango mama ya Kaleb ngaye wana yo siko otelemi liboso na bango naosepela na mwana na bino te papa kuta koyoya te aoki yango kere somo mpo papa soki ayaki awa
bolinga boye bakoteni bokalme ye te nakolobela bango loba na bango mwana bango amona mobali mosusu te tala ndenge aruine vi ya Caleb mwana na bango wana aluka nde musicien Caleb aya musicien te po ta mosusu Caleb alingaki na ide ke suki etela mwasi ya pembe banini aolingi na bula danseuse Caleb aza président ya orchestre te te boyepe te ezalaka ça va ma chérie ok tosali bon na rappele na pourquoi so na vu réponse à Julien ok tikala mwana na makambo bafamille oyo epesaka na tupasi r moko tokutani par hasard na cousine nanga moko azoyesanga makambo ya libala etu boyeboye mbala moko apesi badate bamakambo ya uniforme makambo ebele wana eza makambo ya mitupasi ça va bon Rita ça va Mikaï na kati ya chambre depuis temps comme d'habitude atie ba musique na ye oyo kabanda na banda ekotoke porte en tout cas pardon nalobi nasolola ye na papa par rapport à makambo sorti ya biso na bino ndenge bosengaki wana e tokosala yango le weekend tokenda mafralande sauf que nalingi te bomemelanga bacamarade na bino ebele eza biso badepense ebele eza sorti juste en famille papa maman et leurs enfants ok non ma pas de problème solo lango mpe déjà na rite parce que ye nde toujours aza mutu ya koluka batrouble bamakambo ebele faut konseyaka lekino wana makasi aza mwasi un jour nzambe akosala peke abala bizaleli oyo aza nango wana eza bien te aza trop makambo makasi lokola mwa mobali c'est pas bon donc continue ka opesa ba conseil azala vraiment na esprit ouvert azala simple ndenge yo ozalaka ezaka nzambe nde asala makambo ya ndenge na ye mwana wana vraiment nayebaka te nalobi oyo nakoki koloba nasali oyo nakoki kosala me aochange na ye kaka mosala alingi kosala te okoluka oyo aprendre ye ata basalaka eloko yo moko oyebi wana kutu esimbaka te yango moni jour mona yebisaka na bi un jour oza esika na yo moko misala ozoboya osala un jour ose retrouve place na yo mama ebandaka na kosala na bomwana nde bomama ebandaka sikoyo bazoluka baapprendre yo boye te basala oyo boye te nga mpe nazoboya na ngai kokende na ye na brutalité ya kokoma o parce que yo te motu bota biso boya kobalukelanga bino nyonso eza obongo te mama nga mona omona nde tozovanda na biso bien ye bacaratere na ye wana abanzango lelo te namoni siko mikolo ye lisu makasi temenga nde sikoyo fona telema mpe lokola mama parce que nakokolandaka kaka te ke aza makambo makasi nga mpe sikoyo fona banda kosimpose parce que eza kaka mpona bien na ye otelemela aba oui yango nde sikoyo eloko ya suka stratégie ya suka oyo nga naza yango mpona ye yango wana fona banda sikoyo kotelemela ye lokola mama poso otelemi te ye vraiment ayebi te soki ovanda na banani baka mwana mpo wana loba amérité musicien azala président ye sikoyo bafio bayaka bakotaka liboso ya pesa elengi wana ye aza ndenge wana akende kopesa elengi kuna na baorkestre nakena okabisa libala na baona meso ya babuti wana abikaka mabele elisa kufa memi ya mango akenda soki bazalaki anga abika te nga moko na liboko ti kuna nabengi mama ya mati nakukumisa massage nyonso lubi massage te leba message bengango message na français balubaka massage te massage oyebi eza nini kupesa mutu ntango wana eza message bon nakokenda yokuzanga soni donc okende kuna batuni mwese soki batuni place ya bongo ozoloba bamassage na yo neseka message wanga nanga loba nazalaka fanatique na ye nga eza mutu na sele spectacle epuis soki nina bamoi ya français nalobaka yango bien oyokaka nga ti nayebi yo olobaka français malamu ngai mpe nalobaka français ya modeli na biso bantu ya bandulu fanda nyemudeli ya bandu nde bimisa français pesa ngai tiki nakenda tiki zombongo na mutambe
Makamata combien? Okoma boko milai. Isaya, soki zali tocalculer transport okomata de transport mwasi mobimba donc on dirait pesa elengi kaka ti azani mwasi moko ya pesa elengi kaka donc kalebite akufela nini pembe mwasi nanga pembe mwasi nanga tele donc eloko bombaka kalebi yango na kokabula yango na bopete. Bonjour mamie. Bonjour. Un petit dérangement. Oui, je suis dans les quartiers. Oui, je suis là. Votre famille, vous appelez comment? Gita. Il y a un problème? Pas tellement. Je voulais m'entretenir avec vous, si vous pouvez me permettre. Il fils qui 2-3 minutes. J'écoute. Debout comme ça. Eh bien, debout comme ça fait quoi? Non, on peut se mettre quelque part. Hein? Bon, moi, je vais au coin, j'achète les 2 fraisons. C'est les diffusants? Ouais, juste au coin là. Dans ce coin ici? Ouais. Bon, tu me verras quelque part là. Tu vois, dès que vous entrez comme ça, il y a une terrasse là. On a écrit la Fombanaise. Ah, chez Yajoli Kalunga. Voilà, non, Joli Kabea. Ah, d'accord. Ah, tu la connais aussi? Oui, oui, je la connais. Mais c'est une sœur de la quartier. Ok, je suis là au coin. D'accord. Ah, si tu peux faire un petit Il n'y a pas crochet, de là. souci. Ok, J'achète allez. et puis je reviens. À tout à l'heure.